www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3w poto na poto sadike toa na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu eh babi moto epela eh moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na hozana kembo alege mboyo lele poto na poto na hozana kembo alege mboyo lele Banda, banda. Bonjour encore une fois, c'est toujours moi Derek Dior, votre humble serviteur en tout cas. Na kati ya poto na poto kaka nde ezala toye lisusu encore une fois na kati nasi bomona bomona toza na kati ya zamba en tout cas toye juste kozwa bainformation ya source en tout cas tolukaki toyebaki Diego na kati ya maison mais ça fait bout de temps tomona su Diego te esengeli fa toya recherche ti na kati ya la zamba tosola na Diego Diego oyo toyebaki est ce que Diego aza kaka na maison mère to alongwe lelo toye na vérité ya makambo tu ya makambo vérité ya makambo tu na poto na poto en tout cas j'en profite de, j'en profite de cette occasion pour nous saluer euh, les boss la mine d'œuvre en tout cas merci encore une fois pour l'opportunité opesi ba biso ba Derek Dior toya lisusu koluka bamusicien ya surtout ya maison mère na kati ya siège na bango ya maison mère kani naesali bino lelo toyoluka Diego tokutani na Diego toswana tout à l'heure en tout cas soyez branchés vous serez pas dessus. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur ya bana mboka partout boza ba congolais de la diaspora osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaki biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi toyebi me ah ezalaki kaka promotion, mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa ba client na bango babi non tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Cette fois-ci, juste pour vous dire que donc le stock toza yango ebele te mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamaman esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilme ekozala que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilme bafilme ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, ya bamboka mosusu eza na kati. Bapapa tokanisi bino mpe totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand ndenge bozomonanga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonné na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. Ok, quand il y a le baki, Diego aza déjà awa. Invité Diego, tu sais comment? Ah, en tout cas, tu es Diego, en tout cas, Bolanda, Diego, yo toza na ya. Diego. Bonne bonne année, bonne année, bonne année. Ouais. Ça va? Ouais, ça va Diego, bonne. Ouais, ndeko azomona. Ah, Diego, ça fait un bout de temps Diego ozokala te. Mais Diego problème nini? Diamant, est-ce que diamant bamona yango chaque chaque? Bamona diamant chaque chaque te. Comprends babi? Diamant bamona yango chaque chaque te, donc diamant elle est un peu rare. Donc elle est vraiment rare. Donc biso toloko ba diamant. Diego oyebi ke eza kaka mokie oyebi bamona mwa kala. Siko lamusa bango mokie. Te miso nde bamonanga kala. Te ah si ah miso ça va. Tu comprends que Diego alobi na poto na poto tomona ye mwa kala. Mais Diego, nga préféré ce que ba ba na senti que toi na Diego. Faut Mama Diego ka ozobwaka yange makotelema o tokobina ye eloko eloko ya matelo. On est là, bonjour. Ouais. On est bonjour, ça va. Comprendre déjà que notre déjà la soda makasi. Diego, na sur album ebimi. Bonne non évolution ya album. Si yo mozomona 7 jours de la semaine, donc par-ci par-là, donc muna moto se rejoindre na journée na ye. Bata mardi ba se retrouver, bata mercredi ba se retrouver, bata samedi ba se retrouver, bata dimanche ba se retrouver. Donc album eza vraiment normal, hein? Normal, normal. Watalaka album ayemo le roi de la forêt, donc Igwe. Mais Diego, talent oyo toyebi Diego kati ya maison mère, mais na 7 jours de la semaine Diego, biso toyebi Diego soki akoti, bana kini bayebi, bana partout dans le monde boyebi, soki Diego akoti anyati, toyokaka. Mais Diego wana, c'est comme si okiti mwa dimi. Diego, eza nini? Non, nakiti ta. Na travaux nde toyebi Diego. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Opesi bango chance to nde? Te, nakopesa chance. Tes albums ya orchestre, tes albums le roi de la forêt, donc ezala, donc ezala makambo na ye, ezali album ya le roi de la forêt. Donc anga fula bimo bapeti na biso oyo baye comprendre po Diego wana ye déjà. Moi, je suis là. Diego dérangeaka mwa mokie te, bapeti baye? Non, moral na nga toujours normal, moral na nga eza bien parce que moi, je suis grand. Donc moral na nga eza normal, normal, normal. Nayebi ke kala mingi te boyoka lisusu na Diego. Donc l'essentiel kaka ke non Diego, matricule ekufa te. Ngai sikoyo nalingaka moi ile oyo oyaka, makambo echangeaka. Est ce que okopesa biso su sikoyo te? Est ce que na album précédent, album ezoya, est ce que tosanti su Diego oyo toyokaka to Diego aya na biloko ya sika? Ya makasi ya koleka, ya makasi ya koleka. Donc tour oyo na sur examen plus pire, eza plus pire. Neti nde bolobaka yo nazwi retard, so naluka na rattraper retard wana, niveau ezala, donc ezala vraiment makasi. Donc nasengi bafanatique na nga, nayebi que je suis aimé Mao Majesta, donc na aimé, je suis aimé vers les fanatiques de Wenge Musica Maison Mère. Balingaka nga trop, donc nako décevoir bango te. Mais eloko napesa bango tour eza makasi ya koleka, donc eza vraiment makasi ya koleka. Diego, Diego, ça fait un bout de temps nga nga lelo na regretter kaka Diego na baniance na ye wana. Est ce que niance wana, biloko wana likolo? Oyoka générique nanga te? Générique nanga eza na basali yango clip te. Si basali yango clip, balancer yango ti. Mais ezowumela, Diego. Ezanga te, eza album ya le roi de la forêt, donc il fait tout na calcul na ye. Soki abi aolancer générique ya Diego, aolancer yango neti tour neti. Diego, okotuna te, okotuna te, Diego président, c'est okobimisa na eloko nanga te ça? Non, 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 amona lokola nga mpe nakomi pressé. Oui, il va me voir, non, je suis pressé, donc comme si nanga sa eloko moko boye, nazomanke eloko moko boye, comme si naa pressé. Donc c'est lui le guide, donc yaza guide, biso tolandaka ye na nsima. Donc s'il a dit comme ça, comme ça, azosanga mpe nakoya ata na 50 000 cris. So asengaki non, c'est pas toi qui va oboka yango te, moto mosusu aboka yango. Qu'est ce que je vais faire? Na oboka yango te. Donc nalanda instruction na ye parce que eza orchestre na ye. Donc oyebake Diego Kao, oyeli toujours Diego Kao r na solola dayaka Diego Kao azobwaka yange mako telema, tozobina eloko ya matelo, eza blague te, eza blague te. Mais Diego, lelo na maison mère toyebi yo. Lelo so totali maison mère, toyebi Diego animateur. Topesi yo chance, disons biso bafan to biso bajournaliste to tolanda, tobengani yo te, mais toboyi keno lobi tokokenge no Diego quelque part akomi no oyemba. Diego osalaka mélange, oyembaka, obwakaka to obwakaka no kaka? Te, nga asala nyonso. Naza artiste nde na mpe boye na basketch mosusu mpe esenga ndenge mpe théâtre mpo moni Diego. Artiste. Naza artiste nde na mpe boye na auto monté école de danse dans moins de 15 ans. Nato monté école de danse moins de 15 ans. Donc nasolola déjà na baparent na bakolo, bana nyonso tu baconta, babika bana bango batravaille nanga tellement baclasse eza jour mosusu oya na travaille na bango seulement samedi, dimanche, parce que lundi bakende na baclasse. Dérangeaka orchestre te, batravail wana osala na? Naza artiste, faut nazala complet, faut nazala complet nde na boye na mpe na bajournée na nga nazwaka na baparolier na nga bayaka na tovandi na bango, bapesi nga batexte ya bachant, tomo compose na bango. Ah, texte eza bien, texte eza bien te. Naza mpe na bajour na nga baanimateur bayaka na travaillaka na bango. Donc naza artiste complet. Diego, lelo tokoloba ke non, Diego mpe bayelaki bacri? Si, nakoboya yango te. Déjà combien bayela déjà? Soki naboya yango mabe ti. Combien déjà bayela bacri? Obi? Combien déjà bayela bacri? Te, tosala baéchange. Tosala baéchange, okoya na cri, ngai na bakisi mayele. Explique so, bosalaka ndenge nini? Ye aye na cri. Ngai bakisi mayele na vivacité na ngai. Diego, baka le même cri yango, toyoka nsima côté moko boye. Wana sikoyo nde yaye akomi moyibi. Tellement apesaki kote oyo, ake pesi oyo apesa kuna wana, ye nde moto apesi kuna nde akomi moyibi. Donc soki apesi kuna te, tose omoni na vie nde toya boye, moto akoka te, tose complétanaka. Oyo aza na 1, oyo aza na 2, oyo aza na 3, oyo aza na 4, bobakisi yango esali 5, esali 6, 7, 8, 9. Donc tozo se compléter. Yo koza mpe na cri te, ovanda yango na ndako na bino, obwa yango wana. Il faut, il faut comment appelle non, yo sali cri au travail na mutu, mais so cri yango na obwaki yango te, mais obwaka ba côté moko. Te, nga presque bato nga travaille na bango baza bato ya bongo te. Moi, je travaille avec des, na travaille na baresponsable na bapeti na nga. En plus, nga mona na se travaillaka na makasi. Nga créelaka makambo na omona, nakoyebisa: ah, ndeni omona te, mikolo bapeti baolela boye, bapeti baya boye, je eza boye, je eza boye, tobulela yango. Ocomprendre explication oyo nga napesi ye, ye so akoti mbala moko, tosali mbamo nzela ere nauta na nzela na nga na ye mpe makasi na biso. Bana aluki mpe bato totravailla na bango en collaboration, Igo Makaba nani, yoka plan eza boye, eza boye, eza boye. Tosala bongo, comprendre esena te na Bandundu. Bandundu bapesinga bacri ebele, bibliothèque eza plein fort na biloko ya Bandundu. Nauti susu Lubumbashi, naza plein, baplein eza ebele fort. Parce que inspiration na euta wapi, Diego? Ntango omata, nayeba te nini soki esalaka na musique se koti, ozwi son mwa bo ke na baligne mwa bo omemi biso, inspiration na euta wapi? Te, ngai na s'inspira trop na baguitariste. Ere nayoka déjà guitariste na so adaya likolo, drummer na biso sebondo ya machine aza déjà wana, nga mpe nayandu kaka so bango baya kolala, balalisi na ngai. Donc ntango asei oyo tomonaka oyo te wana, neti kosala neti kaka neti mwa bodimia seke oyo mpe bango mpe balala. Te, siko nayebi so tosolola toa bato na biso plus ke oyo nso nayoki déjà ke Makaba aza likolo, kakola likolo, Igo aza boye, abonga naye na se, nga mpe funa. Mais so nayoki bango baa na se, koma nga siko funa ya likolo su makasi, funa nango molamusa. Je comprends dans l'essence na ndenge ya mabe te quoi. C'est ça. Baninga baye, baanimateur mosusu, ntango baye, oyambaki bango ndenge nini? Si baya, nalobeli omona Wenge, ils viendront, ils partiront. Baoya, bakende, biso oza na biso. Topesa su combien de temps na maison mère? Obi. Topesa su combien de temps na maison mère? Opesanga combien de temps na maison mère? Omoni bino, Diego, monga mutu na yo, toyebi da ndenge nde évoluaka. Eh Diego, toyebi da ndenge ekendaka, monaka no boye boye. Diego ba comprendre eza na Diego animateur akanda. Diego, mama aloba yebi boye, ntango oyoka baninga baotravaille, baobwaka, oyoki Golbert abwaki ambulance, akei sikoyo, yo lere oya na katikati na bango, osantaka ndeni? Epesaka nga kanda fort, epesaka nga mposa ya bose makasi mpe nayoka bango, epesaka nga mposa ya bose, ya bose fort, esala nga bien. Baza bajeune frère oyo baye na kati ya orchestre mpo nga nayambi quoi, po tozali ngai, Brigade, Prince Lobeso. So na minute oyo naza na ambulance na Golbert, donc na travaille na bango. Mwa regret ezalaka te? Si, regret ezalaka. Toza, ezaki amitié da nde tokóma, eza famille, hein. Diego yeyo, en tout cas mpona bino bato bolukaki Diego na kati ya poto na poto, Diego yeyo. Diego aza na ye, abi alalaki te, kaka ndenge ezalaka, fo kotika bato baévolue. Ye mpe atikaki bato baévolue, mais aza kaka na kati, bel et bien na kati ya maison mère. Tokomi so okita bino so chite bambote na wana nani, mpo Diego lelo aboy. Je vous signale, Diego aboyi na ye rancune, aboyi na ye kochrétien, aboyi na ye, asoli ne normal oka motutu. Chrétien neti nani? Te, kochrétien te, donc neti bataki eza mikolo. Banani? Kote bavoisin. Banani yango? Bavoisin. Voisin, ouais. Ah, bafaible yaya, eh yaya, moi makambo bango bandaka ezanga bavoisin, bavoisin banani? Tokanga na banda lasamba yango, bango barepeta wapi? Voisin ya BCBG. Obi. Voisin ya BCBG. Ah, yo mesure maison mère na BCBG, oko mesure yango te. Eza lokola ozwa, ozo mesure Pontiac na IST. Donc makasi tosolola na ndenge bien ti tosolola bien na tata bango bango mo bazoluka omoi eloko bango bazoluka biso totika yango eh, ke neti badiego tolekaka na batv boye toloba mamba bcbg bcbg tokenda yango wapi ça m'engage rien efourni ngai eloni basala nde mosala oyo biso tosalaka bakoma populaire lokola biso parce que nous on est populaire même nzambe soki akiti likolo lelo nayebi biso nakosi te même yo na motema na oyebi nzambe soki alobi ah, babengele orchestre moko na congo babetela nzambe miziki babenga orchestre banani yo répondre nga aza nga journaliste jour yo obenga nga na émission na diego na répondre na question na te nga tuni même nzambe moko soki akiti na congo abi fete ya nzambe ya lelo na congo esenga orchestre mibale te moko ebeta bana babeta babeta te baza na actualité te bazoluka actualité wana mambo kala misika ya polémique ya koleka na tv boyeba le roi de la forêt oyo bino booluka bochrétien aza na bana oyo mitu na bango eza lokola ya bino te biso yango mitu ebebaka ah, na talo kaka boye navandi na ngai na tv na talo boye ofinga patron na ngai nakoyelo ti na plateau wana ti ere na waya nekomi général kasi nga kanga ngai likoki eza partout eh. Nango obanga Diego baby Diego akoma partout Diego soko ye ne côté wana pasa côté wana te ngai azala nyonso ngai na noko na jeune na kini comprendre na ma jeune na kini nabotama awa nabotama na hôpital ya campus nakola awa nzambe asalanga grâce nakendaka poto nazongaka nakendaka afrique nakendaka parci par là na jeune na kini moto agrimace ndenge nani eloko te ngo grimace nga na nini. Ben voilà, nous chutons déjà pour aujourd'hui. En tout cas, je tiens à vous remercier, vous tous, vous avez chance ya Hollande, biso poto na poto. Diego, bambote na nani comme ça on a des annoncés. Ah, poto na poto. Ouais, ouais bambote ezanga te. Bato tout balinga Diego na bike bana poto. Bamasa na nga, bagare na nga, bavie na nga, bato tout tout balinga Diego na bike ça fait un bail. Bamona nga kala donc 2018 tokutana biso tozala biso na paris 2018 tozala biso na états-unis d'amérique 2018 tozala partout nzambe alinga tozala tokutana donc napesi mbote na roger sunga euh, ve nanga roger sunga napesi ye bambote ebele place aza nabosani mpe te chuchu na tatila mama babeni napesi ye bambote ebele babonne année na madame madame nanga ah esala bien eh, napesi madame nanga mbote place aza ye mo ayebi madame mbote apesi napesi bon anniversaire na ala napesi ba bon anniversaire na ye parce que eza anniversaire na ye journal lelo nde bozwi nga nini awesani te masa nanga ousmane guzele ousmane guzele donc toza kaka la lutte continue eloba ve na biso king kester donc bitumba ezocontinue kaka epuis biso olingaka bitumba biso sans bagarre mabe donc nabosani te bato tu batala émission oyo soki nalobi mabe soki nalobi malamu bozwa yango normal eza bashow émission comprendre donc oyo diego soki ngo ozwa nga opianga ta reproche obenga na 081 74 32 32 1 081 74 32 32 1 bulldozer na kati ya brésil nabesaki mpe bambote na mboka ya, ya wana wana bato ya ba Neymar na ba Messi likolo likolo napesi bango bambote trop trésor Mputu tobosani te euh, mon général Kasongo mon général Elvis mon général Roger Nsinga mon colonel Franck Ilanga donc wana mibeko toza na bino tout toporte bino toujours en cœur na bafanatique na biso nyonso oyo tu bosalaki mpo esala réussite na biso tokendaki bandundu lubumbashi donc na remercie bino ya trop tozokende tokocontinue donc la lutte continue eloba mpe kester donc tokokende lisusu tokokota parce que twana ba 26 province fo tobeta tokokende so baprovince mosusu tozoya donc bazala à l'aise bakoyoka biso comprendre muvandaka na nzola beto mama mama zula susi munzi maluku me bwana ntoto ema nikobo kongo ya ya munzala nange ema emama musamba bwaka mama leki mama leki mama leki mama leki botulange na wapi bobula munawa mukwe na bwa wo omoni biso toza eh, eh, na congo oyo tokoyebana kaka un jour tokopesana mpe baraison yo moko omona yango mais mikolo na kaka ils viendront ils partiront eh, bakoya bakokende ils viendront ils partiront donc c'est ça le problème. Ah ben voilà, c'est par ici que nous terminons cette émission. En tout cas, moi je tiens à saluer les boss, euh, Lamine Dovo, Ange Falangani, Jenny Lem, Aquarium, Amon, C'est bon, merci. Chenille Makwari Maman, j'en profite de cette occasion pour souhaiter bon anniversaire à Gladys Lille, le gladiateur Remé. En tout cas, je te salue. Ange Falangani, Jérémy Zola, Massalanga, Olivier Sadam. En tout cas, je te salue. Sans oublier les cordons Eddie Murphy, Steve Labé, Glody Bokoko. Ah, Deo Matumo, en tout cas, merci pour la jeu qui en tout cas. Partout où vous êtes, je vous salue et je vous remercie d'avoir suivi notre émission. Pour toutes vos suggestions, appelez sur ce numéro-là, en tout cas, bien un numéro pour un conseil, une remarque, en tout cas, bien un numéro là, pour la bino. Ciao. Babi na otala na nga bino te, naswai na mutu te, me na otala bino te, na otala bino te. Babi poto na poto, poto na poto, www.potonapoto.com, c'est-à-dire que bilengela na kaka babi biso na bango bokeseni ezali, ezali ko bokeseni ezali, ezali ya bokeseni ya makasi. Poto na poto, www.potonapoto.com. Olingo information, olingo information culture, ya bale, ya politique, ya betano ka www.potonapoto.com. Natuni te to bomana oyebi pe bino pe poto na poto boya loyenge, boya loyenge, loyenge makasi. C'est-à-dire na pesi no bambote ebele ya na oloba mingi te. Pema na mwa mwasi azemi, pema na otosala avortement précoce. www.potonapoto.com, www.potonapoto.com. 3W poto na poto, c'est-à-dire que toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana, kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele.